Yangona na tanga na kombo ya Yesu l'air nyonso pona kolakisa na benemi que Jésus-Christ est le suprême de la vie. Yangona bomona nga au nom de Jésus parce que yaza moto, aza mwinda, aza vie, aza valeur. Ozomona yangona to tanga ka kombo na epoto c'est que nous sommes dans la vérité parce que la vérité c'est Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Yangona ozomona ke il faut tozala na discipline. Biso tokotelemisa Nzambe selon sanctification tozotia na kati ya Nzambe. Selon discipline tozotia na kati ya Nzambe. Ozomona po discipline ezate po muto ya bengi ozo na ye akoko leka yo na foi oyebite asa lumière munene ya Nzambe tu ne sais pas ezate ke pose prophète Jésus et baneko comme ça y est ce que muto a parlé par la foi yes alobi ezako comme ça y est alobi vraiment na Israël na nomona muto boete mama oyo ya Kanayen tango alobi ke na ndimi na ngai na lia mikuwa na kita na mesa te na se na lia ba déchet ozo kutana mikuwa ya patron alobi na ndimi po abikisa mwana na ye azalaki na choix te mais biso okomona kaka orgueil ezali mais tu ne crois toujours pas yango na bato bazo kufa na ndenga basenzi bosa koyebela oyo babengi discipline te Foto yeba discipline eza partie ya munene na kati ya bolingo. Soko sana discipline te vous n'aimez pas. Yoso mona kaka obiligara yomoko mais tu ne t'aimes pas parce que quand la déchirure va venir soit tozo bengango ba moto ya mabe ya malédiction ko yelela yo okoka ko défendre yango te. Orgueil na yo e ko défendre yango te. Ata soko yoki mutazoro ba malamu te zala na silence senga na Nzambe na yo zala na silence kaka senga na Nzambe ne faut pas parler trop ata mutu na za mabe Nzambe ndako prouver mabe na ye za yo te soko mutazo kosa batu na komba Yesu ezali bango moko nde baza ko sala ba préjudice na bango eza bino te bango moko bakosuka Chala lelo do ba msusu na ba campagne ba lobby Kabila na ko kangaye na ko botola bilo na ko salabo lelo ça change donc to ko yebela bango na bizaleli na bango là on peut juger le monde to ko yebela bango na bizaleli na bango to ko yebela ba faux politiciens ba faux prophètes ba faux pasteurs ba faux évangélistes na bizaleli na bango mais oya bangi Nzambe Toko yebela epe na bizeleli na yo za vrai prophète. Ata soko bikula kate, soko za prophète, muta olongola yango azate. Moïse bikula kite, Elia bikula kite, Jésus bikula kaka mbala moko. Mais lelo ba changer forme ya prophétie et comme il peut on dima oza prophète, il faut bikula. Pona kaka ba influencer bino. Pona ba impressionner bino. Yango na photo kota na discipline. Qui teti na biso za muto aza na foi na ye aza mutu makasi nazo yebisa yo pour tu crois à celui qui t'a appelé à celui qui t'a fait naître ici bas donc na mabele oyo photo zalaka na discipline nous allons commencer la discipline d'abord fidélité toke na transparence et ça biloko misato wana soki to comprendre ngo bien te to yeba kozala na royaume te to yeba kozala na mariage te to yeba kozala na ba voisin ya bien te to kozala na beauté ngala zala soki na yebika te muninga na wana zala makama mabe soki yo kotonga epai nanga nazo yoka yo nakoloba nanga eloko moko te tam so na yebiso ke bon yo zo tonga eza mabe yo za mabe te mutazo sala mabe nangasi boyebi ba caractère na ngai nangasi na kati na bino okomona batu mingi na ba famille na bino baninga ngai te babundisaka ngai mais ce que je vous parle toujours sambela pona bango limbisa bango c'est ça que je parle poto yebi suka na ndenge sate tam susu ya koleka yo na foi tam susu ya kobenda mako ya kozala mwana na yo papa na yo ndeko na yo tu ne sais jamais. Alors, photo zala na discipline, surtout tali lelo. Les États-Unis, aza puissance pour na nini. États-Unis, aza puissance pour na welcome. Welcome, soyez les bienvenus. Donc, les pays d'opportunité.
les pays d'opportunité bazopesa bato ba visa oza famille américaine te apesa visa ofelo ye okoti na yo ozwi document na yo ozosala 4 ans 5 ans après okomi américain oyo na berope esalamaka te okomi américain lobi osali baklasse na docteur ozosala mpe na baclinique docteur eza teke ndenge eza na Europe oza docteur ya papier mais kuna na physique osalaka yango te okombolaka kaka baprince yango na États-Unis nzambe atie azala père azala police père te mais police ya mabele yango na biso Congo nde se to remplacer yango tozokoma père donc ya police ya mabele par Emmanuel en Jésus-Christ. Congo déjà sur monopole wana po bozoyeba te po siko to telemisa nzambe atelama abanda nanu kobala ye ezali biso il faut to changer oyebi ngai nasali na ndenge ya musuni na ministère na ndenge ya la chair lelo toza na 2019 na kobisi 11 ans mais na ndenge ya esprit na ndenge ya esprit koya na mabele na kokisi na ndenge ministère en Jésus-Christ na kokisi 82 ans na ange na ngai ya likolo o na mona ba ange ba memanga batambusa nga naza na 16 ans parce que yango echangeaka te wana ya molimo okoki ko changer yango te ozomona mais 80 ans 81 ans soko tali mutango akomina na ba 70 ans te mais ça na 80 ans au moins on te mystique pour il y a un monde qu'on appelle le monde de Dieu le temple de Dieu eza mokili na likolo bato bazo vivre ba service ezali biso pe tozo vivre wana se yango na nde bato bazo yeba te yango na Jésus alobaki cherchez d'abord le royaume des cieux. Quand on a le royaume des cieux, nous avons les 4 puissances spirituelles. Première puissance, c'est la puissance spirituelle de la fondation. Yami Balé, établissement. Yami Sato, église. Yami les dons de la révélation. Donc, ce que Kokisimi Sato, à partir de la fondation est comme Memayo, na établissement. Apôtre Paul a lobby, l'esprit de renouvellement. Il faut qu'on ta classe. Il faut une formation dans ma kambutoloba qui lobby. Lobby toloba qui ma formation. Donc formation ezakakate au bandi ministère non formation faut banango banda au outi na libuma mama na yo. Au botami, tu commences l'expérience. Tu commences la formation. Mais yo koyeba te nzambe azo sonde motema na yo nde akomemaka yo tango kokoma na âge ya puberté ya nzambe nde na lero wana sikoyo nzambe alashe yo atiki yo sikoyo nzambe abando tala yo po nzambe asali part na ye yo pe fo osala part na yo wana faites attention fo sambelaka mpo na famille na yo bana na yo mwasi na yo bana soki otiki na yebisi yo obandi kobuka mibeko ya nzambe pe famille ebandi kokoma déclenché yango nomoni ba famille mingi eza perdi parce que on manque la discipline na yo ya liboso tango komi na âge de puberté ya nzambe nazoloba oyo mundele te nazoloba oyo ya nzambe ndenge nzambe alobaki na Jérémie azaki mwana muke mais nzambe azobenga alobiki nazalanga mwana muke ozomona mais nzambe azomona aza mwana muke te nzambe azomona ye na ndenge asalela ye mais musuni ezomona na mwana muke mais l'esprit ozomona oza mwana muke te ndenge nzambe ayebisaki ngai mwana na ngai ya suka arabi alobi ndenge namonaka arabi aza mokonzi munene mais soko tali ye yo kanisi nani nga na yebi ke rabi mwana nga suka aza homme de Dieu do ya kosakana te na salaki message moko na Twitter na lobi na zana mwana nga saka prophète na pesi histoire bato balandaki yango balobi nga sambelela nga prophète na mwana wana rabi asambelela nga ye ngabi rabi asambela pona rabi azana 12 ans okende 13 ans rabi asambela mutakomi pona ke na yoki bien mais yozo mona za mwana muke mais na nzamba za mwana muke te mutu al yebisaki na bana nanga awa rabi aza prophète nga na yebi mutu alakisaki eza ba démon po démon kotelaki famille nanga moko ya kombo te
siko tango bano ya basi pe lokola basambelaka mpe makasi babandi sikoyo kotungisa esprit ezalaki na kati ya mwana me mwana ya mwasi tokoloba kombo te baza komenase ye nga nazalaki na libanda babengi mpe ngai te bango moko bazwi contrôle ya demo wana babandi komenase babandi osolola na bademo azalaki demo moko te bazalaki 3 demo na nani babandi kosolola na ye bayebisi babandi osolola na mwana ya mwasi ya ngai ya mokolo yo kosala nini abi tokota na nzoto na ye mpo alingaka bala mobali ya mbongo yango wana biso toyokaki bien te fo tokase ye tobebisi mutu na ye mpo na abala mobali ya mbongo te tu vois oyebi biloko oyo na monde spirituel satanique na ténèbre ndenge balukaka biso c'est ça soki bayebi yo avenir na yo eza boye toujours yango na soko loti ndoto ya kitoko ne parlez pas ça à tout le monde loba na moto za na ye sur oyo aza prophète na yo ya motema oyo olingaka ata mobali na yo mpo kokoloba mibali mosusu tokolobi ndoto na yo soki azalaka maske na satan wana azwi yango nazoyebisa bino solo alors tu vas traverser des troubles tu vas passer des peu parce que lobi Joseph alobaki ndoto na ye mais il faut komona ndenge Joseph azwi baconséquence tu vois. Donc il faut qu'on fasse attention. Sambela, bon, na zongi na sujet, l'air, tozo solo là, sagesse, tozo solo la mentalité na biso. Tango, batuni ye, oza yo mokabi toza 3 démons awa na kati ya nzoto ya mwana na bino. Sikoyo, oya mwasi mukola lobi, ese to yoki pe yo mingi na ba démons na yo. Sikoyo fobo bima. Sikoyo mwana ya mwasi neti kaka yebaki Saint-Esprit a connecté na pensée alinga sambela ye moko te fo ba sambela na kati ya famille nyonso lokola nga nazaki te oyebi ke babengi rabi yaka to sambela po to bibisa ba demo balobi ko benga rabi yete ko tebiso mota za prophète munene balobi oyebi ke rabi za prophète sikoyo di ba bengi sikoyo rabi yaka Rabia simbi kaka na suki kaka bo esili baki baloba ikutu teke au nom de Jésus kende na suki kaka te muta bundani satake yona omoni okokoza na mwana muke topesi privilège pourquoi oboti mwana oyebi mwana wana ngaze tamusu yo moko posa pe mwana zape na bapana ta bakufa posa pe mwana omi yebi ndengo zate ngai lelo ndenge na koli na famille nanga na beti ba makolo tina barabi saoudite na makolo 3 mois na nzela zo ba train ba souffrance nengwana soko ba yebi soki yo zaka mona nzambe tin peut pas croire soko za ya nzambe étoile na yo ekoleka kapamba te il faut ozoa o bazobenga persécution soko za na ngote bako kipe yo te soko yo zalaka na kana bango ya ténèbres bako kipe yo te po yo za déjà kuna amen alors yangona eloko nini koko salisa biso il faut tozala na bolingo o bazobenga discipline égale amour égale Jésus-Christ de Nazareth yami bale ezali nini ezali fidélité yami sato ezali nini transparence égale la vérité. Fidélité égale attachement complet. Oh, Nzambalobi, qu'est-ce que l'amour? Yemoka pesi définition. Alobi, l'amour, c'est donner toi tout entière en lui ou en elle ou en eux. Donne-toi tout entier en elle. Donc, mi pesa mo bimba na yo na ye pezala na mawa. C'est ça la définition de l'amour. Oyo Yesu aza koloba linga nzambe na yo na mobimba na yo. Le commandement le plus grand de tous les commandements, c'est l'amour. Le commandement, yangona tozo parler mingi sur l'amour bandeko na ngai. On parle beaucoup de l'amour, mais si yo tango tozo parler de l'amour, il faut omisukwa makana repentance par le sang de Christ et la puissance du Saint-Esprit égale 1.
2 égale 1. Tobosanaka te kosukula na makila ya Yesu. Par la puissance de Sainte, c'est ça notre promesse. Nazo répétango l'air nyoso po ezali pilier nzamba pesi biso po tozala ba vrai Israélite. Batu mususu ba ebi ndenga chrétienté na ndenge na bango. Mais biso tozozwa oyo wuti na likolo en direct. Oyo ezali kavete. Par exemple, ba pesio nzungu, ba pesio mutuka. Osi fongola te, tambusa mutuka wana. Oyebi ndenga otambusa ngo ezate. Ozana privilège, mais oyebi ndenga kotambusa ngo te. Na ke na deuxième exemple, na Congo, tozana richesse nyonso mukili mobimba. Mais toyebi ndenga ko manifester richesse wana te. Na kosi nalingi pour répondre nga batu bayoka. Est-ce que Congo, tozana richesse, tozana pasa kitoko, tozana bibala kitoko, tozana bana kitoko, tozana ba mama kitoko, ba papa kitoko. Est-ce que tozako koka yango? Non. Tozako kango te pona nini? Toza éparpillé. Yango na Jésus-Christ de Nazareth a zongi par Ézéchiel 34. Ézéchiel 34 lobi mingi botala ngona Ézéchiel 34 10. Yesu alobi ngai moko nazo ya pona tikeli bino ba brebi nanga bosundoli bango bonyokoli bango. On parle les hommes de Dieu, les responsables. Nazo kota papa. Ndeko 28 kanga micro na yo s'il vous plaît na NK na ma bokanga ba micro na bino s'il vous plaît. Ezo sala mwa makelele boy. 28 NK na ma so boko kanga micro na bino s'il vous plaît. Nazo zela nazo tala mutu moko oya bengi 2 fois wa eza passer na biso akota pona zana kimia po abana ko benga akoti déjà. OK, amen. Na continuer. Bon, il faut na question na tuna kibino na ko répéter le sustain na yebi yango. Ndenge na tuni bino question na pona nini toza soko tali na Afrique mobimba. Congo azana ba bele azana ba bo. Nzamba lobi na ngai na pamboli yo ndenge na pambola ki Léa mwasi ya Jacob. Azwaki 6 enfants ya bénédiction makasi. Ribin azana na kati ya bebisaki me parce que azalaki mwana liboso ya Jacob. Okomona Simeon azali, Lévi azali, Juda azali, après bakombo elandi. Après Nzambe apesi biso mapamboli lisusu ya nini? Couronne ya Joseph. Lelo sana mutu atuninga pona nini yo leboza David osangisa susu na Joseph. Ngape na répondre ngap donc yo koko pesa Nzambe conseil. Donc yo okoki ko pesa Nzambe conseil. Siko yo bongo Joseph wana na David wana baza papa différent to papa moko o différent. Amen. Ici les réponses no yango wana. Ozomona bon Saint-Esprit zolo balanga na komatiko na te. Alors donc yango no zomona ke tozo parler mingi na discipline eza poto telemisa Nzambe bande ko na ngai. Tango na biso ekoki topesa Nzambe retard te. Mais Nzambe tokopesa ye retard te. Biso nde tozozwa retard. Nebte soki tozo reconnaître yango. Biso nde tozozwa retard. Nzambe akolaka te. Nzambe alobi na message na pesa bino bino lobi. Alobi oyo bino bozomona azalaka. Ponza na kati ya Nzambe na musuni bozomona nga nazokola. Mais na Nzambe nazokola te. Je suis le même.
ozomona soki nazalaki moto ya orgueil ya vantar bokomona nga nasali bapublicité mingi me nalingi yango te ngai eloko na nga nasalaka eza présentation ndenge nzambe azoloba na nga ndenge mpe nga nazoyebisa bino me makambo suku kutu nzambe ayebisa nga nalobaka yango te nakoloba yango après 3 ans mpo nalinga kozala mingi na silence nalinga koyoka mingi nalinga koyoka nzambe mingi j'aime beaucoup entendre ntango nzambe azoloba ye oyo azosola na bino oyo bino bozomona azali nakalisi nga nzambe soki azali ndenge nini olingi oloba azali nani ozo ekomplike nga me nakomi kaka natie commentaire te nasuki kaka oyo bino bozomona azali me nga nazokanisela makanisi na nga nzambe akolobake azali eli azali nini ozo comprendre nasuki nalingi koajoute te nakomi kaka oyo azosola bino azali me na motema nange edingisi nga bi te nakoma ndenge nayokeli au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Après na méditer, nzamba lobi na ngai na se motema. Oyo azomonisa na mana bino ye azali. Ndenge ngai nzambe nazali. Ndenge Yesu azali, ndenge yo pe ozali na comprendre que ezali loi ezana kati ya déclaration ya royaume. Oyo nzamba pesi déclaration à liboso nana koko répondre na biso quel est le problème de déclaration du royaume nana koko lobango fongola micro loba tozo pesa na mutu moko ya yebi bato sika nano Qui est Dieu? Maman répétez. Qui est Dieu? Réponse eza nini? Dieu est celui qui existe. Amen. Qui est Dieu? Nzambe azali nani? Nzambe azali oyo azali. Po akufaka te, babota ye te, azalaka kaka. Lobi pe tokoloba lisusu azali. Après prière na biso tokoloba azali. Tango yo lali pongi ye azali. Tango mutu azongi na mabele ye azali. Akufaka te. Il est subsistant. Yango nanga prière nzamba pesa nga ya munene na lubaka Dieu d'amour, Dieu parfait, Dieu subsistant. Eza trois fongola oyo eza munene trop. Nzambe ya bolingo, nzambe oyo azali saint, parfait. Pe nzambe oyo aza subsistant. Tango bozo tshana mabondeli na bino pona kobuka makolo ya satana. Là, vous appelez la puissance des royaumes. Là, vous appelez la puissance de l'armée céleste. Pour otie ki bo konzina ye na yo. Otie puissance na ye na kati na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ozomona tozongi lisusu na likambo ya discipline wana. Totelemisa nzambe. Po nzambe lelo Seigneur azolobela ngelo mona motema wa nakomaki yango te me azolobela ngai yango sikoyo azosala nga kaka rappel azosala nga rappel alobi na ngai ya bo banda ko célébrer Hosanna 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 boyoki ngai alobi bo banda ko célébrer Hosanna Hosanna on yembaki na célébration na biso na wapi na Bruxelles le 5 décembre ezali date moko historique na royaume ya Congo toko banda ko fetaka date wana ezali jour oyo Congo a reconnaître a signé royaume ya David au nom puissant de Jésus. Amen. Le 5 octobre le 5 octobre to banda koyemba Hosanna Hosanna to koyemba nzembo moko to yemba kijuru wana bande konanga to sambela ye Hosanna Alléluia to Congo to yemba ye Hosanna Alléluia Yesu yo bolingo
Alléluia. Yesu yo monene. Alléluia. Apayaya toyemba ye. Hallelujah. Amakibudi to sambela ye. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Alléluia. Amen. Ezali nzembo oyo nzambe ayembelaka biso alobi na mokolo tokotaka na Congo na royaume ya David eza nzambe tokocelebre eza nzembo tokocelebre yango wana. Amen. Ezali mpe Jésus acelebraki yango na Marc 11:10 acelebraki yango batiaki bapalme na nzela azalaki na ane babanda koyemba nzembo wana tokotanga yango na Bible. Je lis au nom de Jésus. Béni soit le règne qui vient, le règne de David, notre Père. Hosanna dans le lieu très haut. Amen. Alléluia, alléluia. Tokotanga yango lisusu biso nyonso totanga yango makasi. Tokotanga yango makasi au nom de Jésus. Béni soit le règne qui vient, le règne de David, notre Père. Hosanna dans le lieu très haut. Amen, amen. Yango wana foto telimisa Nzambe. Yesu ba disciple na ye na obazaki na nzinga ba telimisaki ye. Ba reconnaîtraki que yo ozali Messie. Ba reconnaîtraki que tu es celui que le Père a promis pour sauver ce monde. Jésus a salaki démonstration wana pona ko boycotter Israël na tango wana te parce que yaki pona ko sauver biso par le sang de la rédemption. Mende asalaki démonstration oyo pour règne wana na l'air wana alakisi que règne wana ekoya au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Règne wana ekokita yango esekiti yango na bana ya Nzambe ba représentant ya Nzambe le 5 octobre bokokisaki règne ya David au nom de Jésus-Christ, règne ya Yesu Masiya. David azali oyo Nzambe alingaki mingi mais Yesu aye na mukongo ya David aye kopesa règne na kombo ya David mais le règne c'est Messie Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus toyamba yango to faire attention ba ange lu bazo célébrer royaume ya Yesu. Yesu aza mutu munene na likolo, Yesu aza suprême majesté na likolo pe na se aza mutu munene aza mutu mukete bomona kaka teke po tozoloba Yesu bozo sala masumu na bino na kombo ya Yesu bozo tanga kombo ya Yesu en vain bozo sala n'importe quoi ba péché na bino. On doit changer aujourd'hui par la puissance du Saint-Esprit le sang de rédemption au nom de Jésus. Yangona ozane kiti ba angelo ba tondi na likolo est comme couleur ya or pour aller royaume ya majesté au nom de Jésus-Christ. Amen. Au nom de Jésus-Christ totel misanzambe. Amen, amen. Nzambe sa lobi ba lobi pona nene so kokisa mate. Soyons debout maintenant. Totel misanzambe nzambe sa kiti. Bozo mona yete plante se ye. Bozo mona yete libanga se kiti. Bozo mona yete. Ba distraction lekibino. Tozala na bulingo, tozala na kembo ya Nzambe, tozala na kondima, tozala na koyeba, tozala na kidiba te. Pokuna na mabele, toyebi makambo eza na mabele te.
toyebi makambo ozoleka kuna te. Lelo Nzambe par la grâce d'amour alakisaka moko moko okufi azongi po témoigner. Alakisi okufi ozongisi po témoigner. Akomiso na likolo moni lola. Omonanaki na Yesu. Omonanaki na Nzambe. Pona yo pe o témoigner. Ozwi message, témoigner message na yo. Kozala Jonas te. Kozala Jonas te. Eza moto, lilobeza feu, feu, feu. Lilobeza la puissance de feu. Kombo ya Nzambe za Eli. Eli ezali kombo ya moto. Au nom de Jésus. Yangona photo zala très prudent. Namoni awa na kopema awa tozwa version mususu tokoloba mingi mingi te. Yangona lelo révélation lelo zalaki Hosanna, Hosanna dans les lieux très hauts. Yangona to yembi nzembo to leli ezalaki to komisa Nzambe to banda ko célébrer royaume ya Messie Jésus na mabele to banda ko célébrer ye Emmanuel esakiti to yamba Emmanuel aye mwana na biso plante ya Nzambe kiti o bazobenga arbre de vie et c'est zui misisa ya mabele ba branche na ye et tout ici ya likolo bongo na sena ye rivière de la vie ezotambola trône ya Nzambe ya Jésus eza wana je suis témoin yango nde tozoloba tozana na bokebi mingi Nzambe aza ndenge yo kokozwa songolo te Nzambe aza ndenge yo kokozulela songolo te Nzambe aza Nzambe azali Nzambe aza suprême photo banga bamususu baza na discipline je respecte ça bamususu banda baboti azokola na discipline okansaki batangisaki eto azwaka ku non akoli na discipline na ye na mutema na ye mais eloko nini botunanga eloko nini esalaka ki mutu alongwa na discipline botunanga question wana eloko nini esalaka ki mutu alongwa na discipline eloko nini esalaka ki mutu akota na discipline te enazo répondre eloko mutu alongwaka na discipline mutu azoyeba discipline te biyoka yoka bilinga linga bisimba simba okondo kutana o eza yo te okoti na mutambo ya Satana c'est fini faut kozala prudent soko yebine eloko te ne faut pas accepter yango nanga na banda koloba na likambo yo il faut demander Dieu pour vous parler de la vérité ponanga nani yango akolobaka ndenge wana l'air nyonso nani yango akoziraka devant bino l'air nyonso pona yebi ke ba incrédule baza belé baza mingi yango na lingaka na milakisa ouvertement avec précision ce que je parle c'est la vérité et pour bokota la langage nazala ngo za langage na ngai te za Nzambe na kati na nga photos à la vraiment prudent pour lelo soko kufi na sima na yo porte ezate oko zonga te po oya ko zongisa makamu na yo bandela c'est fini alors photos à la discipline mieux vaut mourir faim pauvre que mourir riche et tu as perdu tout tu as perdu même ton corps mieux vaut de perdre ton corps à cause de lui qui t'appelait et tu récupères ça encore avec l'esprit de la sainteté que perdre l'esprit le corps de la sainteté pour gagner le corps physique matériel et que tu as perdu même ce corps aussi et que tu as perdu le corps spirituel. Est-ce que vous me comprenez? Amen. Et là on est les outils na batu babukana batu bakwena mutambo eza kaka le même corps que nous portons. Ça vient de Dieu, ça vient de ce que nous entendons, de ce que nous parlons par la vanité. Ça vient de là. Ça vient de tes bras, tes mains, de ta touche. Oh, yozo simba. Ah, Isa Kitoko, c'est fini, tu es tombé. Avoir des réserves. Observer. Attention sur retard, observer, c'est bon parce que tu es prudent. Et ça n'a pas été sur la bandit qu'on a depuis 2011. Le colonel papa est boule. 2011, Nani Prince André,
Bato bele pe na bino pe bolandinga mingi. Ça fait très longtemps. Bayoka kaka. Bayoka kaka. Mais jour temps on a yokoki, motema na il faut na benga ye. Ba misusu basali be preuve na nzambe lokola mama Justine. Mama Justine alobi Seigneur ngana ko benga ye. Soki ayambi téléphone ngate aza serviteur na yote. Akoko témoigner ngo. Mama Justine ozaona. Mama Justine Tumba azate. Soki ayambi téléphone aza serviteur na yo. Téléphone na bengi ngre na mbio. Mais yo pesa de preuve na yo na ndenge na yo mususu kokene na ndenge téléphone te poso ko meki ya ko tricher muninga okokoya oko bouleverser pensée na yo. Yo pesa nga na nzambe na ndenge na yo. O ezali na ndenge papa nazali téléphone na ngai. Nazali papa. Nazali. Mama Tumba loba nani na yo. Oya mama Tumba eza muke mais ça question ya foi. Et donc eza question a tie preuve na nzambe. Et donc mingi pe bazana ba témoignage na bango eza bela. Bozana ngo ebele. Tozana na pasteur Kikeka lelo do tozana ye. Mais pasteur Kikeka yebanga na depuis 2012. Dieu l'a parlé 2012. Mais nzamba yebisi oyebi ye sikoyo te. Mais okoyeba yo kozala na ye lelo yo tozana ye. Maloba nzambe kokisami. Yango na sokoza fidèle maloba nzambe kokisame pa na yo. Mais sokoza na orgueil. Ne ba discussion pamba. Makanti zanga ntina. Kokisa rendez-vous ya nzambe pa na yo te. Oko accomplir en te. Peut-être ko yana mwana na yo. Yo kozwa ngote. Mutu makasi orgueil. Mama témoigner nani na yo. Alléluia ba mama na ba papa ya royo. Amen. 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 Ngai mama Justine Tumba. Ndenge tolukaka kaka pona Congo tolelaka chaque jour ngai na banda kokota mingi na YouTube nazotala na tombe na video moko ya papa. Nalandi ti na yebisi nzambe nalobi nzambe oyo saka azali musali na yo. Nazobenga nazwi numero na ye nazobenga. Nabenga kaka mbala moko soki ayambi azali musali na yo. Soki ayambi te soki azali musali na yo te ngai pe na te. Nazwi telefone na bengi mbala moko tozalaki pe na butu na bengi mbala moko na yoki papa décroché alobi alo na pesi ye mbota na mi présenter to bondeli to sololi après na yebisi ye papa yoka ndenge ngai na tiaki nzambe na preuve na yebisaki nzambe ke soki azali musali na yo ayamba telefone mbala moko me oyambi nzambe alakisi ngai ke ya solo ozali musali na yo nde ndenge ngai nakotaki na rayon. Amen. Wana sana okaka ya mukeza eza question ya foi omoni ya mutatie foi na ye ndenge officier ya Abraham pa lobaki na nzambe bapesenga mukumba mengana ningi nzambe yo lakisanga Rebeka oya kopesanga mai na mwasi akobima kopesanga mai ye wana za mwasi ya Isaac pe akomelisa mai na ye na bashamo na ngai pe esalamaki ndenge yasengaki na nzambe. Donc nzambe aza très bon. C'est témoignage ya nzambe eza kitoko mingi oyo nzambe lobeli yo soko lingi pa lobelo 1000 fois ako lobela yo po alingi okoya te yango na nzambe azoloba na Genèse 41 na histoire ya révélation ya Joseph azoloba que ce qui songe et répété une seconde fois encore ezali que nzambe mutu arrêté yango pour montrer que Dieu va la confirmer. Nzambe ako confirmer yango, ako exécuter yango. Donc ezola biso be preuve à tête mona ka nzambe boite, mais nzambe tozo mona ye na ba épreuve na biso. Par la foi, on voit Dieu par la foi. La foi est vraiment une grande montagne trop élevée.
na kati ya bonzambe. La foi est l'existence spirituelle de Dieu en nous. La foi nous aide pour accomplir la vérité de Dieu. Mais ce qui mutazana kundimate, il tombe directement. Il doit tomber. Mais Nzambe soka prometa ki ye, loko les ali yo songolo, au BBC, Nzambe ako continuer na yango na mwana na yo to na ndeko no to na songolo. Mais toi tu l'as perdu. Et puis tu vas être jugé. Okozala jugé. Ozumu kumba ya Nzambe pesi yo, ondimi yango to osabote yango, tu seras jugé. Et que na mwana na yo, mapambole ke na mwana na yo, na ndeko na yo, na frère na yo, na mubano, mais toi tu seras jugé. Parce que la parole, c'est le feu qui est en toi. Il faut exécuter, contracter ce feu afin que cela soit en réalité. Tu y a une histoire. Il y a Jonas. Jonas a pesé qui pauvreté pour na yebisabino langa ya Jonas. A pesé qui pauvreté na bateau baki na masuwa wana. Donc c'est difficile muto azondima Yesu te liloba Nzambe te. Muto wana soka ye kofanda na famille na yo, ako briser ba vie na bino. Il va briser vos vies. Ezali exemple ya Jonas langa jone zo pesanga siko. Muto azo croire na l'Éternel Jésus te, et pas yazali azo briser ba vie ya bato. Et pas yazo leka azo tia malédiction. Et pas yazo que ndoko lia azo bebi sabilo ko landa ko na bino. Photo ye bakango lelo. Photo ye bakango lelo. Quelqu'un qui est à ton côté, ce qui azo ko croire na Nzambe te, il faut osenga Nzambe Nzambe peso sagesse. Apesa yo sagesse. Ndenge yo ko zurila ye. Ndenge yo ko vivre na lobite ko sala ne divorce. Non. Ndenge yo ko zala na ye. Parce que ta sagesse par ta foi va te lever d'être au-dessus. Ya mutuana. Nangina pesa bino sagesse numéro 1. Soki mutuana zolinga ko yokela yote ko zala faible devant yete. Ça c'est numéro 1. Mais zala respectueux ou respectueuse devant lui ou elle. Mais ne tremblez pas devant lui. C'est ça qui va se manifester entre Israël et l'Occident. Tu respecter bango, mais tu trembler, tu trembler bangote. Non. Tu lenga bangote. Wana ezali parmi ba meilleure sagesse. Ce qui mutazo sakana na yo. Yo senga ke bambongo. Aningi te fier. Il ne faut plus les demander l'argent. Plutôt demander à Dieu. Et Dieu va vous le donner. Parce que Mouto Yozo tremblait devant eux. Il n'y a pas de pas Nzambe. Ce qui Nzamba peut ce qui était. Anga kozwangote, yopo nga ki kosenga yete. Na kena deuxième partie na Bible. Abigail tangu David nana akomi roi te azalo kola ndenga na zaboy. Azali roi na Nzambe, batu bazo ba ke ya kozala roi. Mais non, c'est salete. Mais David a bandaki l'activité na ye. Nde yangona nazo senga na bino que photo banda activité dès maintenant parce que royauté on a essayé banda déjà et banda vanga na botama. Mais Nzamba yeko confirmer nga yango à partir ya le 5 octobre. Boko mona botala ba prophétie oyeye. À partir ya 5 octobre mukile ningani pona ba prophétie. Makamba ba élection za Jesus kuto na tina te. Botala ngomalamu. Alors, donc moi si Abigail mubali na ye David atinde ki ba serviteur na ye ba pesa ye soit biloko soit support aide quoi mais a lobby ayebi David te mais David a salaki nene David a ngala kse kazarwa na ye malgré salaki na samba ngala kse kazarwa David a lobby tongo ekotana te akozala kasusu na mukilo te Nzamba tali alobi mon fils okundo kosala lisumu kaka pona moto apese eloka koliate ale Nzamba koti d'Abigail na mwasi naye Nzamba ayebisi sikoyo ba serviteur ya David soko tali na zolo ba Bible lobi bote mais na soko kota na sagesse ya Bible bola na malamu sikoyo ba serviteur ba lobi il faut tono yebisa mwasi naye ba serviteur songi ba ko yebisa Abigail. Mais ezalaki manœuvre ya Nzambe pour David azonga lisusu na péché te. Pour David akota na péché te.
sikoyo bayebisi Abigail asa kozwa David Jésus kaka alobi c'est vrai mobali nanga pese te eloko te te nga fonaka ndo somba biloko préparer biloko atuni bango bokende moko na herbo ye pe akalkile ake kozela David nanzela na le roi na mwasi aza na droit te okono kotelama devant roi oyebi roi ya Israël aza roi mobele mobimba aza na roi ya Israël aza na autorité ya mabele oyo wuti na likolo ozomona ezali trône ya Nzambe trône ya Israël na mabele c'est le trône de Jésus ozomona alors sikoyo Abigail ake kobondela David alubia kolinga kosalir maboko na yo te tala biloko ngai na yeleli yo tala niveau na yo yango yo moni musala ba mama yango yo musala ya ba mama na biso ezali kaka ko pepaka moto ekita oloko ko loba makasi na mobalo n'importe quoi tu fais la malédiction dans ta famille même ata nzamba linga kosala nzamba kosala te parce que toi tu te fais autorité nzamba lingi ngwana te nzamba lingi yozala parfait ya batu yozala mwinda ozala kitoko ya batu balulaka yo bapo soko yo lobi bongongo na yo sepelisa bango baso koma douceur à cause de toi mais nzamba lingi te que yozala kake non nde omoni rôle Abigail asalaki David azongi si David moi ça le bon mobali asali vraiment makambo boye il faut na kinoko lobela ye ba lobile na kandate akaka ne sengo papa obi makamnini yo sali tela makameni ngoko leka yo lelendo zate David ngaka poma yo agangi akufi pe Nzambe atiaki epée na munoko ya Abigail one David aboma ye munoko ya Abigail ebomaki mobali na ye c'était Dieu photo tika kata ya Nzambe est manifesté nous allons toujours marcher par l'amour au nom de Jésus l'air nanga ekoki ozomona nde yango monike akufaki David atali alubi modele ya mwasi aboye kana koko tika ete na koki kotika ete atindi ba serviteur na ye buku ndoko yebisa ya komi mwasi nanga alubi nini na kosukula makolo ya ba serviteur na ye po ba serviteur na ye ba yaki kobondela ye ba yaki koyebisa ye na songi oyebi makambo koleka yango ekoleka ateli ba serviteur wana Nzamba futa ngana kene libala David ate ba serviteur wana basalisinga lero na komi na libala wana na kusukula makolo na bango atali kutu David te mais atali ba serviteur donc ndenge tozabo na kati ya service eza na ntina Nzamba za na kati ya service ndenge pe na lobaki likambo ya Daniel ndenge baza ko sala jardinier enfin jardin ya roi ozomona donc Nzambe pe azana posa atombola pe ba serviteur ya roi azana posa pesa bango privilège azana posa pesa famille na yo privilège ata yo zana privilège Nzambe pa zo telemisa bana na yo aso telemisa banoko na yo parce que yo oza bien na Nzambe sikoyo okomi contracteur ya Nzambe po Nzambe a protéger famille na yo pona na pema awa tozala prudent na bakati ya ba famille botiaka songi te mais plutôt botia mai ya molimo po likambo ezala cool down ezala na se Nzamba pambola yo pe po obikisi famille wana obikisi mwasi na yo obikisi ngape na silikaka pe makasi ya betam suna mataka okomona Sainte Sœur bano yem akomo yembelanga kombo ya Yesu ezali monene nguya ya Yesu ezali makasi kombo ya Yesu ezali monene nguya ya Yesu ezali makasi tango Yesu kozonga na mokili oyo nguya na ye etondi na kembo tango Yesu kozonga na mokili oyo nguya ya monene ekomana na mokili kombo ya Yesu ezali monene nguya Yesu ezali makasi kombo ya Yesu ezali monene
nguya Yesu ezali makasi tolingana mingi tozala se elongo tosimba na maboko na kombo ya Yesu Yesu na Nzambe biso na Yesu tolingana mingi tozala se mokombo omoni tango nayoki Saint-Esprit alobi tolingana mingi tosimba na maboko na biso tozala moko Yesu na Nzambe biso na Yesu osomona ayembelinga mutanga ayembelinga ngabia Nzambe na esili po ongara kobanga na mukileza ka Jésus ata soki na pelaki ndenge nini omonaka na ye pa mama boni ko ndenge ni sante osomona ata soki ya moninga yuma me naza yuma te pona ebelo ninga na zosala omoninga zoba pona bondeli yo mais oyebi eloko nini ezoleka na kati na ngate la parole est trop supérieure à ma vie il est trop supérieur que moi elle est grande que moi osomona wona ozopesa nzela ya Nzambe futo chata ya Nzambe nasilikaka makasi naza na bandeko nanga tozaka na bao toza na pasteur awa pasteur Israël tozaka ne ayaka na ndako amona ndenga na pelaka osomona mais kaka soki Saint-Esprit touché kota tushanga na komi nanga kimbembele osomona donc wana ezolakisa ke ozobangala okoki mpe kosilika moto mpe akosilika eza mabe te discipline mpe égale colère discipline soko eza na kanda te kosimba te mais faut contrôler kanda na yo comme sozoba te odépasser limite ya kosala makambo yo lingo sala parce que osiliki nazalaki na kanda mingi et demain tu vas regretter tango wana Yesu azoyelelo pa salon enlèvement spirituel oza susu te orate kuna tango soka Yesu ngala za koselela yo Yesu oloba na yebi yo te donc à tout temps il faut être prudent. Ne laissez pas tomber ta foi. Gardez ton amour en Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu. Topemi wana lelo tolobi amen. Amen. Amen.